Santé na bino ya balandi océan du Congo pe ba fidèle abonné na biso ba oyo ba mesana kolanda chaîne na bango nde na bisaka bino chaîne Libération chaîne oyo ekitaka sur le terrain pour la cause de la bino maïman sozo le Canada République démocratique du Congo mboka ya bankoko mboka oyo Zambé apesa biso etonda bilaka etonda nkite etonda nyonso ya malamu kasi biso moko tozali koyeba kosalela mboka na biso te ke bato mosusu nde bazo bénéficier na République ya mboka na biso plutôt République démocratique du Congo mboka oyo Zambé apesi biso tozoyeba kosalela yango te et puis ba méconnaissance na ba famille nyonso oyo babungisi bandeko na bango na bosanité na moi oyo tote ko bungisa bandeko na biso oyo ba ute ko kufa na isandi munene salamaki bongo na kote ya rond-point ngaba soki ozo kende triangle ba mabota nyonso oyo babungisa ki ba famille na bino to bandeko na bino ba méconnaissance na bino na tous les familles oyo babungisa ki bandeko na bino et puis ba bon début de la semaine na tous les peuple Congo o azali bana pe na bino bato bozola na biso pe bato bozola na ngai lelo ba bon début de la semaine na bino Nzambe apambola tout le monde Nzambe apambola moto nyonso azana souci ya Congo Nzambe asunga bato bazali na posa ya Congo ekende liboso Nzambe asunga bato bazali na posa ya Congo ezwa lycée kwa Nzambe abatela bino pe Nzambe abatela mama océan na espace o ya pesi bosakoli kabuya ebele bozali kokamwa ndenge nini kabuya to yebaki na simabilili kasi akoleka liboso azosala analyse ezali Nzambe na mama océan oyo akoche mwana lobi mwana lekaka lobaka salaka bo elelo bomoni pe kabuya azuela akomi bongo ko présenter pe ko pesa bino mai oyo ezoleka na République démocratique du Congo na mokolo lelo tokosolola mwa makambo maike ya makambo ebele oyo etali République démocratique du Congo tokobeta masolo par rapport ya mai oyo etali maponami na 2023 tokobeta masolo pe ya République démocratique du Congo to wutswa pi tozokende wapi tokobeta pe lisolo na mboka mobimba bana mike bayebi président de la République te eza kosala vraiment pas comment moi là-bas retourner comme président na bino nani alobi comme président na biso Fally Béton comme président na bino nani comme président na bino Fally Béton ezali vraiment pas si mingi soki ezali idée ya bana ezali bongo lelo oyo bana bongo soki akena kelasi a poser question les qui ba opesa bango ba point comme président na bino nani bana ba loba ki Fally Béton est-ce que moi na ko zona classe nyonso les a faute ya nani faute ya bino moko ba imboka faute na bino moko ba dirigeant o bozo diriger biso tango bana ba koyeba ba kombo na bino te eza vraiment kitoko te. Merci beaucoup peuple congolais toko bana na mai o etali bongo élection la République démocratique du Congo to tele makara wana est-ce que 2023 ma pona mekozala na yebse ki bino bo benga mosakoli na pesa ki bino ba numéro na nga ya WhatsApp bo benga la plus 243 97 36 12 489 ouais. Plus 243 97 36 12 487 489 plutôt 097 36 12 489 plus 243 97 36 12 489 benga mosakoli pour pesa solution pour na mboka na yo yo pe muto oza na posa ko leka ndena lobaki yo benga ngai avant yo leka avant to solando salo mission par téléphone ezala oza libano za na carte benga na numéro wana okozwa mosakoli pour to sala na yo émission par téléphone bomoni cache émission auto caractère émission ezali to lobela mboka Congo awa ndeto ya lobela Congo awa ndeto tonga ka makambo ya Congo soki osala ka mabe na Congo to kotonga yo nde awa na émission na biso to lobela mboka Congo bobenga na numéro la soki po moni ko zwinga te na za ligne te yo tika kaka voice ngai pe na koyana ko rappeler yo pour que ngai nya yo to luka to za la contact pour na koyeba ndenge nini okoyi ko se passer na émission to lobela mboka Congo. Merci beaucoup mokolo lelo ngana bino to kobeta makambu oyo etali maponami est-ce que na 2023 maponami ezali peuple congolais na 2023 est-ce que élection en 2023 ko salama yo motozo rêver yo motoza na oh balubara ozoyeba te nini ozosala ozoyeba te utu apozo kende wapi po yo zokotala kaka na maponami tango Kongo eza kokende tango mboka eza kokende yo za kaka maponami yo na muna kone eza kaka maponami est-ce que na 2023 maponami na 2000 ekosalama to eloko ekopesa solution na République démocratique du Congo eza kaka maponami
on est que peuple a bunda revendiquer ba toi tala to moni ba mboka o to zana bango dinga dinga na Afrique ba Niger ba plutôt ba ndeko na biso Niger ba telemi ba ndeko na biso ba Burkina Faso ba telemi kasi biso na Congo toujours distraction na ça comme na tali vidéo moko boy et ça qui motema mabete na moni ba yi Congo mani tala belé ba yeli bosanda kwa faire rigola avant que nous mettons en francophonie kita et tout le coup à Batouana soit le but au bimi na mboka to revendiquer ba droit au abisso est-ce que mboka et qu'on soit avancement est-ce que mboka et qu'on soit solution mais tel abisso to inka to côté na ba distraction et le but kulu to ke chwa yambo ba mikolo ya ba 34 ba mikolo ya ba 36 ans ba mi benga ba warrior. Et ça qui te côté peuple congolais. To bungela Congo, to pèse à Congo chance. On le to pèse à Makanisi. Pour la République démocratique du Congo, tel abisso ba distraction. Au moins la wachene ole kananzela. Ngai warrior. Ngai goloa, ngai kingani. Et ça qui te côté peuple congolais. To pèse à Makanisi pour la République démocratique du Congo, to la distraction à Makamweza ngatina. Tela baninga na Burkina Faso ba telemi. Na wapi ba telemi kasi biso na Congo distraction. Biso na Congo toujours va mentir et ça qui te côté la République démocratique du Congo n'engezo kende to utu aptozo kende wapi mboka eke mabe bato ba libanda ba na souci na biso moko ba congolais to ana souci ya mboka te est-ce que République démocratique du Congo n'attendanga mboka eke nebo élection de repassa biso solution. Est-ce que la République démocratique du Congo électionné Mutokosala que Congo par massacre si là. Est-ce que la République démocratique du Congo électionné Mutokosala batobati kala kokufa to électionné Mutokosala peuple congolais a se sauvé peuple to bunda mboka eza na occupation peuple congolais to tele bato bunda bino pe bato bo alibanda bande konanga ba diaspora bande ko ba diaspora ba mboka mususu tane ba ko soutenir mboka na bango bande ko ba diaspora ba mboka mususu tane ba zali ko pesa makati pona mboka na bango keli boso mais biso ba diaspora na biso distraction mususu na moni ba ko préparer ndenge ni ba ko ekota concert en découvrir ensemble na plutôt na Angleterre. Mais ce qu'on bengi pour la République démocratique du Congo a retenu de l'autre côté mais préparation ya ko kende ko kota concert en Angleterre to boy te ensemble c'est un Congolais. Asa moto a sali ferité à musique Congo qui ne liboso lelo to boy te kasi tan oyo ndina pesa ki exemple monsieur uti koleka est-ce que ceux qui mo sapi moko eso bela to eloko moko ya nzoto na eza na problème est-ce que nzoto na mo bimeko za na kimia tango bino boza ko pesa kama makasi na kama mindule bo tala bande ko na biso na este ba okufa bo lobelo kote bo tala ba peuple congolais ba souffrir ba lobelo kote ba ninga bande ko ba diaspora na bango ba soutenir bango ba chema boku tala ba Burkina Faso lelo ba telemi peuple congolais est conscient bande ko na biso ba libanda ba est conscient ko nani ko bundela Congo nani ko pesa mot d'ordre na Congo pour peuple congolais bima bunda atana été moko toni tala meke ba politicien mais avancement à Congo exacté moko toni tala bela ba parti politique avancement à moko exacté et musala ba parti politique wana na République démocratique du Congo bela ba parti politique ezani et bela ba politicien musala na bino ezani peuple congolais to kipe dans musique to tika musique to sala art to sala ki na concert en déco waze quoi wazempiaka. Il faut tout ça la comporte, il faut tout ça la bongo. Mais si ça peut nous mettre à concert, to boy to kenete, pour toi on a souci avant de combattre kufa. Après faire rigola, mutoyer la francophonie. Après ce message pour la bande qu'on a vu sur est. Musicien ne va pas la musique n'a pas ce message pour la bande qu'on est. Musicien ni. Oh non ça va mettre dans francophonie pas faire rigola. Muto appelle ce message pour la bande qu'on a vu sur est. Musicien ni. Oh, après ce message pour la bande est avant la musique naï. Kasibino, on le bota la bande ko la bino ko bunda, bino bo kike. Est to bo ça na kawana ba bande ko est ba ko fa. Le loka ka soki est na biso ekei. Bo ba ke awana ki chasa to ko souffrir. Po ba bien na biso ebele e fandi kunya ngomoni ba kenda ka ko bundisa kuna. Mais biso ba congolais to ye ba kawana te. Tolinga ba fanti na makambo zangi tina tala tango bino bo profiter na francophonie tango bino bona distraction ya ko kende na makambo francophonie tala ndenge préparation ya makambo mabeza ko sana na République démocratique du Congo ndeko 24 so to ali loba maka otela nga video o kunafanya pamoja na rais
wetu wa nchi ya Kongo. Ana vile tunapenda kupresente limu yetu ambapo tulikuwa naimba la Katangezi, kisha drapo itashuka. Botanga pona liwa liwa, mama botanga pona liwa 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 kiungwa lumbe torata bele sita kiungu lumbe torata bele lumbe torata bele lumbe torata bele. Vidéo wana ndenge ba préparation bazali ko préparer na République démocratique du Congo mboka moko mais ba drapeau mibale mboka moko République démocratique du Congo mais ba drapeau mibale. Est-ce que ba makamba boy peuple congolais ko fongola conscience est-ce que makamba boy peuple congolais yo ko ko so conscience ko ko tele matobu na pona mboka na yo mais telle distraction na makamba francophonie on a moni vidéo ya bande ko beleka ko ko wela ko ta francophonie ba ko nyata bato ba ko bukana bato mutusu ba kufi pona makambo ezangi tini ya francophonie mais telle makambo important peuple congolais qui parangote ndeko veka tana onde bato ba ko kita na francophonie na tala tout tala non. Et tout le quoi bateau vous en ouais la porte pour avoir qui n'a ma francophonie. Ce qui biso se belon to bito bima poto revendiquer bateau pour la République démocratique du Congo. Ni les Rosanga, toni ne quoi empêcher biso. Peuple congolais ba chabo moina yo wapi. Ba bora makanisi na yo wapi. Ba chabo kitenda ni na miso oh miye ba makambo salate. Distraction à peuple congolais. Masanga, Bagene, Balotoko, Bamakambo Mabe.
kasi tala baninga na bamboka mosusu ba hôtel ba poko ba bunda biso distraction ya ba parti politique distraction ya kolanda ba politicien lokuta o ba boma peuple bino bona na ba ona sima tala mboka mobimba bana mike otuni mwana président mboka président na bino komone na président mboka na biso komone Fally Béton oh président mboka komisu Fally Béton nyonso wana mpona nini mboka ekokende na mayuya bana bayebi koma présenter ndeko fenke atielanga video ya mwana wana moni oza en classe nini naza na classe première oui bon na première oyebi président ya RDC oui président ya RDC komo na nani Fally Béton président RDC komo na Fally Béton oui ah tiens quand même comme président eza Fally Béton tiens Fally Béton Fally eza Fally pour par l'artiste là aigle mais président RDC komo na Fally Béton tiens kombo na Fally Béton ah monsieur loba bien kanisa malamu président RDC Congo Otoza président RDC komo na nani Fally Béton ah mais Fally Béton Fally asa musicien monsieur président RDC komo na Félix Tshilombo Tshisekedi yo solo ba Fally Béton ndeni non Fally Béton ah mais balobaka Fally Béton balobaka nzambe na ngai ye kombo Fally kota na mino kwa bato juste Fally ngwa komi tala modèle mboka place eza kokini mwana batuni koma présenter Fally Béton oh mboka ndenge nini bana bayebi koma présenter lolenge ya boye est-ce que mwana so batuni babike na kelasi batuni kombo koma présenter na bino nani alobi koma ne Fally Béton est-ce que mwana wana kozwa na kelasi pona nini mboka eta mama bien te mboka eta mama bien bana bayebi koma présenter mais biso tozalaka na ba âge nini na bana mike mais nayebi ke président na biso wana naza kutu mwana muke nayebi Laurent Désiré Kabila na âge ya muke mais tala na âge ya mwana wana ayebi koma présenter oyo mboka ndenge nini quelle sorte ya mboka quelle sorte ya peuple oyo baza na distraction ya makasi ya makambo ezangi ntina tala ntango bato mosusu baozwa susi na biso okoyoka moto akoloba pays moke lokola Rwanda asakana na biso pays moke lokola Rwanda akoboma tuluka na bakongolais kasi biso na badirigant na biso aucune personne akoki koloba mpo na République démocratique du Congo moto moko aza koloba te silence bakongolais bakokufa jour au jour moto akoloba te mais biso na distraction makambo ezangi ntina telanga video ya papa na ndenge asali analyse par rapport à makambo ya Rwanda se passe en RDC, il y a beaucoup de similitudes. Ils sont humiliés par un petit pays comme ça qu'on appelle le Rwanda. L'orgueil d'un petit pays qu'on appelle le Rwanda. Ils ne le supportent pas. Et le président en exercice, c'est-à-dire à la tête aujourd'hui de la RDC, ne fait rien pour redonner de la grandeur à ce pays qui a quand même 100 millions d'habitants. Et des ressources naturelles qui peuvent permettre à se bâtir un outil militaire. Qu'est-ce qu'il a fait? Il est parti se prostituer devant M. Macron en expliquant que M. Macron va venir lui construire des troupes d'élite. Bon, moi, j'ai analyse à papa en salle. Peuple congolais, tout le monde a la distraction. Peuple congolais, ma Congo est talibisson. Peuple congolais, moi, on dit face à la part de la République démocratique du Congo. Congo, c'est un moutouté. Congo, c'est un congolais. Tout congolais, faut tellement bouna pour n'importe tout congolais, faut le pour n'importe na tout la question buka le panga Congo c'est la maboko nani o yebi ke ça la buka le panga Congo ale kana TF moko na chaîne moko ala biso ne ba kolo Congo alors tellement ba les karaté c'est que Congo c'est biso no so ba congolais Congo c'est un vrai ba congolais ba oyo ba les pères et les mères pourquoi Congo ko koma loka ya batu moko boye pourquoi Congo ko koma loka ya mutu moko boye kangi Congo mabe sala mato ko lobate mabe so sala mato ko lobate peuple congolais to capte utwa alors tout les motos bundela mboka na biso tous exemples bandeko na biso babokina bende ba telemi tous exemples bandeko na biso ba Niger ba telemi biso bata luka to tele moto bunda na ba province to mana bandeko ba est ba ko tele ba bimaka ba bundaka bandeko kwa mutu bangola ba tele ba zui décision ba biso makambu ya tekela ke silité ba zui décision ba bimana zela ba bunda metela biso na king makambo ezanga tina distraction makambo ezanga tina
toboyi te francophonie eza bien mais na ntango république démocratique du Congo eza boye tozala na posa babiloko wana te toza posa tozala concentré na mboka na biso toza posa mboka na biso ki ya liboso ntango tokomona bamakambo boye ekopesa pasi mboka moko badrapo mibale elobi ni Congo euti ape ekende wapi alors yo congolais moto akolanda émission oyo yo moto oza na souci ya Congo benganga na plus 243 97 36 12 489 pesa solution à Congo ko intimider nga te ponga na Congo so intimider nga pe na ko intimider yo na fingi moto te na lobi pe likama moto te na lobi kaka makambo ya Congo na lobi o ese mso to lobela mboka Congo to ka lobela Congo soki osalaka mabe to kolobela ana mso to lobela mboka Congo po c'est du Congo ezali chaîne o ebale boya mbindo benga Mosakoli na WhatsApp soko swinga ligne te tika voice na ko répondre na voice wana bon consommer émission bon s'abonner au Océan du Congo bon benga ba ba so ba s'abonner te ba ko s'abonner à l'Océan du Congo et merci na bino pesa ki tana bino ya kolanda Mosakoli par émission en lelo na lobaki naza pena molaité yo pa moto ko na poso kabila Mosakoli numéro ya wana la pesi plus 290 plus 243 97 36 12 489 97 36 12 489 benga Mosakoli na epse kibino Mosakoli amela tama minuki koloba trop moi douleur raison ko sala na tolo bobi maman enseignant kino lelo azana na hôpital akozonga na mikolo tazana alors Mosakoli ya bino peso ki alali ekosala passe motala mwana moke jeune akoleka pona kolenisa pona République démocratique du Congo akoleka pona koloba pona souci ya mboka na ye mais epele bakokendela banzela bakomela masanga epesa bino pasi pepesa bino force bosunga kolezali koya bye